Peuple congolais, peuple zaïrois, patriotes résistants, shalom. Napokwa na lelo na ye lisusu liboso na bino pona komeka ko partager oyo nazali na yango pona ko partager na bino banso elongo. Na kosepela ete moto nyonso na esika ozali okoka kolanda nga na bokebi bwanso parce que na kozala lelo molai mingi te. Ndeko na ngai nakanisi bomoni titre na biso oyo ezali na YouTube, na Facebook na biso, ya Bepare Koza et la voix de l'aigle. Tolobi ete la décision des États-Unis d'Amérique vient de tomber. Décision ya États-Unis euti ko tomber. Est-ce que la décision ya États-Unis euti ko tomber? Est-ce que kotia kimia na monde? Est-ce que na décision ya États-Unis oba uti kozwa? Ekoti ya kimia na Afrique centrale? Ekoti ya kimia na Afrique australe? Afrique ya Maghreb? Afrique de l'Est? De l'Ouest? Est-ce que la loi tomo beko oyo ba Américain ba uti ko voter? Ekoti ya kimia na mboka na biso Congo? Elingi koloba nini? Ndenge nini na liste oyo ya ba Américain ya ba mboka ya Afrique batangi o balingi basala partenariat na bango kombo ya Congo ezate? Et pourquoi batie kombo ya Congo te? Alors que bato ebele baza koloba ete États-Unis azali ko soutenir Félix, États-Unis azali ko soutenir Uganda, azali ko soutenir Rwanda. Mais pourquoi ba kombo ba mboka o eza kuna te? Ndeko na ngai patriote résistant na pokwa na lelo okozwa grâce. Bokozwa ngolu na koka kofungola bino masolo ya nase na mai. Masolo nano matoi boyoki te. Yango moni na ye na pokwa na lelo bolandanga na bokebi bwanso. Na korepondre na mituna nyonso tu oyo na uti koloba. Bandeko na ngai boyeba ete la philosophie et la science de questionnement. Soko zali moto oyo zali kobanza, oza na bongo, oza na mayele, à chaque fois que problème est commis na monde, na famille, na mboka na yo, il faut vendre sika moko ya kimia o mituna mituna. Oyo ezali kosenga ba diplôme universitaire te, ezali kosenga niveau élevé te, mais ezali kosenga niveau kaka ya conscience na yo. Il y a prise de conscience na yo, obi me makambo nyonso to ekomeli nga boye. Pourquoi ekomeli ngai? Est-ce que décision ni na kozwa? Après makambo, est-ce que makambo musu ekomela ngai? Moto nyonso ya mayele akokaka kovanda kimia, kobanza na makambo ekokomela ye. Ya liboso nazali kokenda lombango le 1er avril 2022 à 8h30 na mboka Washington, na mboka États-Unis, na capitale mondiale au bazali kobenga Washington DC. Décision ezwamaki to loi moko congrès américain a votaki yango. Et na loi oyo nazwaki yango noki aussitôt que ba vote yango na baninga mosu bazalaka par-ci par-là batindelinga yango. Natangaki yango, natangi version ya français, natangi version ya anglais, na meki ko comparer, na meki ko analyser. Yango na obi tika na leka na meka ko partager yango na peuple congolais. Bandeko na ngai boyebi ete lelo oyo géostratégique ya monde ezali ko changer, géopolitique ya monde ezali ko changer. Et à chaque seconde, à chaque minute, chaque jour, géostratégique ya monde ezali ko changer, ba décision ya minene ezali ko zwama na ba pays puissant. Ba pays oyo bazali ko diriger ba pays mosusu. Pona kopesa ligne de conduite,
pona kolakisa avenir ekozala ndenge nini, pona koprotéger baintérêt na bango, pona koprotéger pe baintérêt ya bapaternaire na bango. Alors ezali très important na kati ya loi oyo. Na kati ya loi oyo bazali koloba ete bazali koluka un esprit de partenariat mis en œuvre de la stratégie des États-Unis pour prévenir les conflits et promouvoir la stabilité. Ndeko na ngai makambo oyo elingi koloba nini? États-Unis amoni ete azali ni grande puissance par rapport na guerre oyo ya Ukraine. Géopolitique ezali ko changer, géostratégique ya monde ezali ko changer. Yango bato ya mayele ya mboko basangani bavandi ba réfléchir ndenge nini ya ko protéger ba conflit. Ba conflit oyo ekoki kozala post guerre ou ba conflit mosusu ekoki kokoma entre le pays. Ndenge nini États-Unis akoki kobongisa ba relation na ye, relation bilatérale, relation entre les États, relation na Afrique, na Europe, na Australie et partout dans le monde. Ndenge nini Amérique akoki kobongisa. Mais napoka na lelo nako parler particulièrement pour na Afrique. C'est-à-dire que États-Unis bato mayele, bato miso minei, bavandi, babandi, batali babi bon. Pour na sécurité à monde. Pour na ba pays où ezali ko respecter démocratie. Pour na ba pays où ezali autonome, c'est-à-dire bazali libre, bazali occupé te. Tokoka kotia une liste ya bato oyo nde tokoki ko développer boyokani entre deux pays de telle manière que bamboka oyo mibale to misato to minei ekoka ko collaborer na biso. Mais bandeko nanga, à ma grande surprise, na vandi natali nazalaki koluka mboka nanga Congo, nazalaki koluka la République démocratique du Congo na moni yango te. Ezalaki pona ngai un grand message. Ezalaki choqué parce que na yebi déjà. Pona ngai ezalaki un grand message. Est-ce que Félix a comprendre yango? Est-ce que Chilombo na ba conseiller na ye ba comprendre message nini mboka o bango ba oloba bazali ba partenaire officiel ya États-Unis? Mboko boza ko yoka ba journaliste mosusu ya batandi ba baza ko ganga gangawa. Félix aza soutenu na ba américain. Félix atambolaka na ambassadeur américain na Congo. Félix boye na boye ndeko nanga tango message oyo loi oyo bimi na congrès nazwi yango na tangi na moni ete Félix azali soutenu par les américains te. Po nanga eze esengo po ekoka ko comprendre ete makambo on alobaka na bino ete Félix azali soutenu par les américains te. Félix bayamba yete na gouvernement américain bazwa yete basinya partenariat mon côté bolanda makambo ya ambassadeur wana camarade na yete amemaka ye wana ba cimetière na banini oyo ezali confirmation monene po ba peuple congolais bo bazalaka mayele ba comprendre bo baza pe bolole te ba ko comprendre peut-être après bambula mosusu. Alors loi oyo ebimi bazali koloba ete balingi ba prévenir ba conflit. Boyebi très bien que na mboka na biso ya Afrique centrale ba conflit ezali et surtout mboka na biso Congo, ça fait pratiquement 25 ans que mboka na biso ezali na kati ya bitumba. Mboka na biso ezali na kati ya ba problème. Baza ko violer ba mama, baza ko boma bato, baza ko sala ba crime. Mais ndenge nini Congo ya République démocratique du Congo ezali à la terre. Un grand pays au centre de l'Afrique. Un grand pays aussi stratégique sur le plan militaire, sur le plan géopolitique.
mboka na biso eza kuna na kati te. Alors oyo soki Félix na ba conseiller ne ba yebaki te, oyo ezali message ya avertissement pona kolakisa ete bozali soutenir ete na ba-américain. Ba-américain bazali koluka ko renforcer résilience ya entre le pays. Balingi ete bakoka kolendisa boyokani entre bikolo na bikolo soki ya solo ba-américain, gouvernement américain azalaki na boyokani na mboka Congo. Et pourquoi pas liste ya Congo ya Congo ezali ate? Eza kolakisa ete coopération ya solo nano esalemi te. Alors na kati ya loi oyo bazali koloba lisusu problème ya le nouveau démocratique dans le monde, c'est-à-dire bamboka oyo démocratie ezali au travers le monde, au travers l'Afrique, au travers l'Afrique centrale, nde bango bazali koluka koyokana na bango parce que les États-Unis c'est un pays démocratique. Oyo kokuta makambo nyonso ezali alima, bazali ko combattre corruption, bazali ko combattre oyo bo ezali ya anti-valeur, bazali ko combattre makambo oyo ya criminalité, ya anti-terrorisme. Donc balingi ba coopérer, balingi ba bongisa relation na bango entre les pays oyo bazali ko respecter ba loi, place oyo état de droit ezali. Ande konanga Tshilombo soki réellement état de droit ezalaki na mboka Congo yo zali mokonzi, ndenge nini batie kombo na yo na liste oyo te? Il faut mituna wana soki ata yo moko koki komituna yango te, baconseiller no batuna yo. Me makambo oyo nga naza omona yango clairement, e naza kaka ngai moko te, biso ba oyo toleki na ekole ya Monsieur Honoré Ngbanda Nzamboko Atumba, toza omona yango clairement ndenge ni monde eza okenda, ndenge ni toza kokenda, tokokoma wapi, tokosuka wapi, tosi tomoni yango deja. Mais bien aimé bandeko na ngai, eza kosala nga mawa na esengo komona ete makambo oyo Félix ayebi yango te. Makambo oyo ba chômeur oyo ya Félix azwaki na Belgique kuna na Europe amemi na Kinshasa, bayebi mosala te, bayebi eloko moko te, amemi bango bandeko na ye tout ça, soki ya mboka nini, soki ya village nini wana, asangisi bango, bazali komona mosika te, bazana oyo babengaka na français une perspective de loin te. Une perspective de loin ya komona makambo ekokoma, ya komona ndenge nini mboka Congo lobi ekozala. Alors ba-américain balingi ba promouvoir des nations pacifiques et autonomes. Nations pacifiques et autonomes. Vous comprenez que tozali na raison mboka na biso ezali pacifié te. Depuis 3 ans que Félix est là, le pays n'est pas pacifié. Depuis 3 ans que Tshilombo aza wana, mboka na biso ezali autonome te. Boye bango très bien Félix, Tshilombo, ba-américain bazali bato yo na Kanambe, na équipe ya bakamarade na yo, na Kagame, na Museveni, boko osaka na bango te, boko okosa bango te. Meme nyonso bolobaka na kuku baza nango, nyonso bosolaka ba telefone baza nango, oyo nyonso to ya bitumbani ba satellite na bango eza ozwa nyonso tu, eloko moko eza komisa échapper na bango te. Donc awa boye balingi ba promouvoir des relations na ba nation oyo eza pacifique, oyo eza na kimia, oyo eza na problème te, et puis bikolo oyo ezali autonome, c'est-à-dire bikolo oyo ezali occupé te, mboka oyo ezali occupé te, yango moni batie kombo ya Congo awa te parce que bazali ko confirmer yango ke Congo mboka na biso ezali occupé, promouvoir l'économie et la sécurité. C'est-à-dire que loi oyo États-Unis alingi a promouvoir, c'est-à-dire a bongisa boyokani ya ndenge ya économie ya bamboka, mboka ya Afrique, mboka ya Europe, mboka oyo boye ye akoyokana na bango.
Et entre autres awa boye bazali kotanga liste ya ba pays africains ebele tango nazali kotala ngai bon okoyoka lelo oyo ndeko mosusu azali awa boye na États-Unis ya moya kutu natanga komuna eza te azali pe tan liba alandaka Félix akumisaka Félix yokwa nzambe na ye aza koloba oh non Félix aza soutenu par les Américains yango oyo otanga yango déjà botindela ye émission yo boyebi bato naza koloba batan liba baza na États-Unis batan liba baza na Congo botindela bango émission po ba comprendre ete gouvernement ya Tshilombo gouvernement d'occupation ya Hippolyte Kanambe alias Joseph Kabila ezali reconnu soutenu par les Américains parce que ici balingi ba promouvoir économie soki paternalité ou bien paternariat ya solo ezalaki entre autres entre la République démocratique du Congo et les États-Unis. Pourquoi pas kombo na mboka na biso ezalate la sécurité, c'est-à-dire que boyoka ezali te pour la sécurité que tango ezalaki okwa na tango ya Mobutu basoda bazali koya koyekola awa basoda baza koya kozwa formation mais Tshilombo otinda bano ya mboka na ye kuno azwi ya village na ye oyo atie wana bakarateka bataekwondo azwi bango atindi bango nde na Brazzaville atindi bango na Brazzaville mpo nani parce que boyokani sur le plan sécuritaire eza te et sur le plan économique ezali te soki mboka na biso ezalaki na boyokani na ndenge oyo batan liba baza koloba nde basoda to bandeko ya Félix baza oyo formation militaire comme c'était à l'époque de Mobutu bapilote à l'époque ya Zaïre bazalaki formé awa bakomando barange ebele bazali koya kozwa formation awa bamosusu bazali kozwa formation kuna badragon ebele bayaki kozwa formation awa bamosusu américain bakendaki ntina mboka koforme bango yango wana nde boyokaka boyokani sur le plan militaire sur le plan sécuritaire mais awa ezali mawa mingi bon bazali koloba bazali na besoin ya capacité ya korelever ba défi commun c'est-à-dire baza luka bamboka oyo e korelever ba défi commun ya boyokani na bango c'est-à-dire aujourd'hui na monde boyebi toza na problème ya terrorisme o biso tomona jamais na mboka na biso baza kokata bato bakingo baza koégorger bana mike baza kovioler bamama baza koboma bapapa lelo ndenge naza koloba boye bacongolais ebele bami se déplacer na plus de 200 villages na este ya mboka tango Tshilombo azali kosepela kolia kokenda na Dubai kokenda par-ci par-là akenda na Maroc mabe atambola boye discours moko te tango peuple congolais baza koboma bango mais bandeko bolanda Félix bozala quand même humain bozala quand même humain ndenge toloba boye des milliers ba mama nazali kotala mwa bana ya mike ya ba 2 ans baokoka isu kotambola te maya miso ebimi ngai. Alors Félix ne dit absolument rien déclaration moko eza te eloko moko eza te eza mawa mingi. Alors tokei tala mwa quelques mboka oyo baaméricain baponi ezali Haïti ezali Libye ezali Mozambique ezali la Nouvelle-Guinée et puis 5 pays de la côtière de l'Afrique de l'Ouest. Il s'agit de Bénin, Côte d'Ivoire, Ghana, Guinée et Togo. Mais République démocratique du Congo est zate. République démocratique du Congo est zate. Alors, botika, il faut kangaminoko na bino, botika olobake Félix aza soutenu par les Américains. Ce qui vraiment bozali honnête, il faut rester calme. Bolo bango lisute, au partenariat entre Fati et Zate. Ça n'existe pas. Nalingi me kokenda na bino très loin te. Nakoya ko révéler ba secret mosusu. Boyebi ndeko na ngai nalingi na yebisa na bino. Tango loi oyo boye ba américain balingi ba bimisa yango Paulo Kagame atindi
ministre ya affaires étrangères na ye alongwe kuna ayawa na États-Unis. Tango akomi na États-Unis boyoka maloba na ye alobi azali koya ko promouvoir ba relation na bango ya Rwanda na États-Unis parce que Rwanda azali partenaire moko très important pour la situation ya sécurité na Afrique centrale. Paul Kagame ye atindi ministre na ye awa ya affaires étrangères. Boyebi le même jour oyo ministre na ye bolanda très bien ministre na ye ya affaires étrangères azali na États-Unis aza kosala déclaration yo le même jour boyokaki M23 a attaqué kuna bitumba na este bato bakimi. Paul Kagame, Chilombo, Museveni baza okanisa ete ba américain baza bolole lokwa ba congolais oyo ba comprendaka makambo te. Boyoka makambo o naza koyebisa bino euti na ngate euti awa na bato anasi ama yawo o ba makambo no yebisa bino euti ate ba moni opération wana esalemi mbala moko ministre des affaires étrangères rwandais na États-Unis aza kosala déclaration oyo et au même moment na Congo na est ya Congo M23 bitumba. Coup de chapeau na ndeko na ngai oyo porte-parole ya FARDC longonya na déclaration oyo salaki. Bolekisa émission yo na bato mapinga nyonso balanda yango po message oyo bazwa yango eza très important. Très important. Ndeko na biso oyo asalaki annonce. Sala très attention na vie na yo. Paul Kagame ase atindi un commando po baboma yo. Alors oza mobali, nayebi ko oza mongala. Oza mobali, il faut koyeba komi défendre. Il faut ko sala attention. Soko zaki na mwasi ya rwandaise, lokwa bino banso bozwaka bango, tia ye déjà pembeni. Bazwi meko ya ko éliminer yo physiquement. Okufi nano teme na lobi yango en avance. Bozwa video yo botindela ndeko na biso porte-parole ya FARDC. Paul Kagame azwi meko il faut baboma ye. Kobanga te ozali mobali ya solo mosalo yo osali wana même ba américain basi balandi yo déjà. Nako bombela ote. Basi balandi yo tomoni ba soda congolais bakomi kolamuka na pongi. Lamuka na pongi ekoloye. Ba soda congolais bokomi kolamuka na pongi. Parce que déclaration oyo FARDC basali États-Unis alandi yango. Na ingi okenda kutu na mozindo te. États-Unis alandi bazwi même kombo ya soda wana babi tomoni oyo soda ya solo ya mpiko yeyo. Parce qu'aujourd'hui mboko nga na vandi basi balembi makambo ya Paul Kagame ya Chilombo na Museveni. Basi balembi yango. Botika na kota mwa mukenda se amai. Boyebi guerre oyo ya M23. Boyebi nani moto azali derrière yango. Peuple congolais, c'est Félix Chilombo. Félix Chilombo azali derrière guerre ya M23. Na yebi ke boza ko comprendre te, mais on a ofungola bino za makambo ya nase na mai. Félix azali nase sima ya makambo ya guerre ya este ya M23 ye Kagame Museveni bakutani basololi bayebisi Félix ali Félix soki lelo ke na ba élection na peuple congolais okozwa ata 1% te. Mais loko la constitution na bino ekomi ete soki état de siège ezali na mboka ba élection ekoki kosalema te. Il faut ko bandisa isusu guerre na este mais na M23. Nde bandeko na ngai yango bomoni M23 esi ebimi et Félix auti kosala déclaration ete il faut toyokana na M23 po baya lisusu
kokotisa lo mosusu ya ba Rwandais na armée congolaise. Soldat congolais, soldat zaïrois, place ozali lamuka. Félix azali moto ya ko braquer au sol. Félix azali moto ya ko braquer au sol akoka kosilisa meme mandat na été. Félix azali ko collaborer na Paul Kagame na Museveni bango misato. Po bakoka ko continuer ko boma bandeko na biso na este po ye akenda na ba élection te année prochaine. Bandeko nanga makambo euti nanga te euti awa. Na bato ya nase ya mai ya mboka oyo o baza kolanda ba information na bango na ba satellite na banini na lingi okenda mosika te ekamusi meme ngai babi mais oui toyebi na biso Félix yeba ngo très bien te ba jeyo zali kosala na Paul Kagame na Museveni bino nyonso misato bo okenda mbala moko naza prophète te mais na lobi yango déjà en avance. Bokokenda mbala moko parce que comment soki ozali patriote ozali mwana mboka ozali congolais et que omoni ke okokokenda na ba élection te mais démissionner au lieu okenda ko créer M23 ezali derrière yo na meki ko vérifier information po ba information na yango na se mai awa na meki ko benga bato mapinga o baza na est naza bandeko ebele baza kuna na koyemela komi dévoiler te bandeko na ngai ya famille baza na front kuna mosusu ayebisi ngai abi menoko à chaque fois biso tozali ko avancer awa po na kobeta bato masasi et puis tokota meme na Rwanda Félix abengi mokonzi na biso abino ko avancer te ndenge moko ebandaki kosalema na tango ya Kanambe peuple congolais peuple zaïrois est-ce que bozali ko comprendre makambo Félix ya osala biso tango FARDC batelemi babunda babenga na banguna o soi-disant ADF nalu azalaka te koni asa kufa kala ADF nalu azalaka na ete ba FDLR bazalaka pe te wana eza basoda ya Kagame abongisi bango et puis aye na bango atindi bango na mboka na biso boyoka nakenda na bino un petit plus loin na kamwe baza koyebisanga na bato ya nasi ya mai babi oyebi armée ya Rwanda mobimba o bamerike baforma kuna baza kaka 9000 nayebaka kutu nombre yango to boyokaka o Kagame aza makasi 9000 ya pamba 9000 bayebisi ngango 9000 soldats. Alors, peuple congolais, Congo, Zaïre, Mboka Mobutu, Mboka Lumumba, Mboka Kasavubu, Mboka ya Papa Simo Kimbangu, Mboka oyo ba mama na biso basopi makila, ba tata na biso basopi makila, Rwanda zalika na basoda 9000 ya pamba. Est-ce que Mboka abweko telema na biso? 9000 ya pamba. Na yeba ikutu chiffre angote ba yebisi ngangwa wabo na mboko na vandi 9000 ya pamba ba ime 9000 ya pamba na deva bino ba congolais eze loko pamba yango nazali ko lancer appel na ba patriote congolais na bandeko na ngai ya ba soldat ya mai na bandeko na ngai ya ba soldat ya FARDC bokoka kozala serein. Félix azali traître. Félix azali traître, azali na Museveni, na Kagame, na Kaguta. Baza binemi te. Bobo sanate makambo nyonso papa Honoré akomela biso. Ngai kutu ba makambo information na ozwa wa eza kolekela nga moto nde. Ezali ko confirmer ba makambo ya comportement ya Félix. Comment M23 ezali ba Rwandais? Félix a ça la déclaration que baya bakota na armée batika bitumba. Bande konanga po ba infiltrer biso lisusu na kati ya armée. Yango moni peuple congolais ndeko na ngai mama tata boye ba ete Félix azali grand traître. Et grand traître suka na ye ezalaka kotia na poto.
kotie na poto kobeta masasi kokufa na libota na ye mobimba. Soki Félix a commis s'échapper na peuple congolais, mais Félix que a commis s'échapper na ngai te. Soki a commis s'échapper na peuple congolais, na ngai a commis s'échapper te. A commis s'échapper na ba américain te. On a que non plus loin. A commis s'échapper te, ce que tu fais là. Soki au bongoli motema no avanté, au renoncer à ngote. O kenda mosika te. Ça, je te mets en garde, non, le banayo angoma sekite. Puisque makambo yo sala, ezali makambo esali makate. Est-ce que oza otala ba vidéo ya ba mama na est ndenge ni baza okufa? Oza kotala ba vidéo ndenge ni bana ba okenda na Kampala siko kuna? Alors que ezali jeu ya Félix, ya Kagame na Kaguta. Po bazali ko yebisa Félix bon, soki gouvernement moko eye sikoyo et que ba bengani yo. Au monde que biso toko perdre yo perdre tout ça. Il faut totia mobulu na est et continuer kaka état de siège wana seko na seko. Yo pe okende su na ba élection te puis botindi makambango ba élection sous ata après 5 ans. C'est ça l'objectif du peuple congolais. Oyo na yaki pona koka koyebisa bino. Boye ba très bien te tozali na bato oyo ezali ba élite zaïroise te. Ba élite congolaise bazate sur tout le plan, même sur le plan militaire, même sur le plan militaire. Bande konanga naza kolinga okenda na bino na ba makambo mosu te po bo comprendre te batoni na osola na bango. Ba mosu wa yebisanga me ba sodo biso to formaki na tango Mobutu. Baza wapi? Nde basi basila na Félix Kala. Nde basi asila na Kanambe Kala baza wapi? Est-ce que bango nyonso bakufa? Basodo biso to formaki na tango ya Mobutu. Mindele ba otuna nga bongo. Baza wapi? Est-ce que yebi bango te? Bande konanga boyeba très bien été na niveau ya armée na biso bokoki ko continuer ko vanda nye boete soda ba formaka ye po akoka ko défendre ekolo na ye. Soda za moto ya banga kaliwa te. Soki civil loko anga na obanga liwa te. Bongo boni bino ba soda. Oyo bolapaki ndai ete bokokufa pona ekolo. O bolapaki ndai ete bokokufa makila na bino bokosopango pona ekolo. Boza komona ete ekolo eza kokenda. Boza komona ete mboka eza kokenda. Ata soda moko akotelema te po astope Félix. Ata soda moko azate atelema astope ye. Bon, totika nano soldat, ata policier moko te, ata garde civil moko te, oya koiko telema, bo stoppe makambo oyo. Ba étudiant, boza wapi bo koiko stoppe makambo oyo te. Biso epoko biso tozaki ba étudiant na mboka Kinshasa wana, nakanisi boyebi ezaki masiki boyete. Ba étudiant ya ISTA, ba étudiant université ya Kinshasa, ba étudiant ya IBTP, ba étudiant o ya IEC, ISPT, IBTP nyonso tu wana. Soki bo sangani vila Kinshasa est tombé. Est tombé. Ba étudiant bazalaka isusu te na mboka Kinshasa. Élite congolaise ya lobe za bino te. Alors mboka na bino eza kokenda. Kinshasa eza Congo mobimba te. Na este baza oboma bato, baza viole bato, baza ko déplacer bato, bino na Kinshasa, bière na bière, musique na musique. Bande konanga to koma na mboka wana. Ba bare nyonso ekokangama. Ba masanga wana nyonso tu ekokangama eza ko distraire ba peuple congolais. Puisque na Kinshasa kobina masanga biloko ezangi tina bato na este baza kokufa. Olie bo lamukata bo réfléchir mais likambo nino biso toomona. Likambo nino eza okomela biso. Ndeko nanga boye ba très bien ti Tshisekedi azali traître. Traître monene. Ba militaire ya kan kokolo. Félix a ko signé ba contrat ebele.
na ba investisseur na poto pona ko ya ko déloger bino batonga villa Fachi na kan kokolo ndenge na oloba boye basoda ebele ya kan kokolo boyebi yango deja bakomi kobimisa bino po Félix atonga villa Fachi na place ya kan kokolo mais ata soda moko mibale misato boko bimate boya bosala mobulu Tshisekedi amatisi salaire na bino te Tshisekedi aza kolesa bana na bino te Tshisekedi abongisi vie sociale ya bamilitaire te boni akoya kolongola bino na kan kokolo atongi meme kan oyo ye moko te atongi ka depuis aza wana sa atongi bakan boni oyo akodeplace bino akende tia bino baza obengana bino na kan kokolo po atonga villa na ye villa Fachi est-ce que ezalaka boye est-ce que basoda bazalaka esu na mboka wana obie bazalaka te peuple congolais peuple zaïrois bolimbisa ngai naza koloba makambo na kanda mingi parce que soki natali mwana mboka lokola Félix Tshilombo aza kosala makambo ya boye eza osala nga pasi mingi eza okamusa ngai mingi bandeko na ngai nakokenda mosika te lelo na kosuka wana me nakosuka na eloko moko boyeba ete balobaki boye na français il y a une loi en psychologie selon laquelle si vous formez une image dans votre esprit de ce que vous améliorez, de ce que vous aimiez être, et que vous gardez et vous maintenez cette image-là longtemps, vous deviendrez bientôt exactement comme vous l'avez pensé. Elingi oloba nini? Elingi koloba ete moto aza moto ya mabanzo, moto ya kanisaka. Tango kozwa image moko otie na moto na yo. Apesa bino exemple. Nazali na image na moto na ngai na tiete lobi na okoma président ya Congo. E yango bomoni na yaka na kondima koloba ete lobi na okoma na Congo. Na tie yango ndenge wana ezali image figure nga na tie na moto. E lobi soki makambo yango evandi ndenge wana tie kokokisama. Moto aza koloba makambo kombo na William James, c'est un américain, un psychologue. Pona koyebisa bino ete oyo biso toza kotia na moto na biso comme image ke mboka na biso ekozala libéré, mboka na biso ezali occupé, il faut to libérer mboka na biso. Ezali très important tokoka ko libérer mboka na biso. Ezali très important yo na ngai tokoka ko travailler po tokoka ko libérer mboka na biso ndeko na nga. Ma soeur, mon frère, toko libérer mboka wana. Toko libérer mboka wana ngai moko te, yo na ngai toko libérer mboka wana. Bientôt, yo na ngai toko libérer mboka wana. Alors maintenant, nazali kosala appel na ba patriote. Na ba patriote oya solo balingi ko soutenir mosala oyo. Boko mela biso na email. Email wana. Bolingi soutenir mosala o na mbongo na yo. Na oyo zana yango zwa email wana komela biso tindela biso numéro na to kobenga yo. To kozwa contact na yo toza na besoin ya misolo. To bombela ote na sina yebisa bino ete makambo to ko mettre yango fin to ko bunda. Na to bunda maboko pamba te ndeko na ngai ya mwasi. To ko bunda maboko pamba te. Il faut to somba masangu, il faut to somba mbuma, il faut to somba nzete, ndenge ni to somba nzete. Botala makambo Tshilombo aza ko continuer koteka mboka na biso. Tshilombo a signé ba contrat boni ya koteka meme este wana na balma. Boyebi yango mwena répéter yango ezate. Il faut to braquer ye au sol. Lokwa papa Honoré Ngbanda alobaka. Félix, il faut to braquer ye noki au sol. Po to koka ko stopper ye. Soki to stopper Félix te.
toko perdre mboka na biso. Yo nanga. Naza kozela soutien na yo. Naza kozela email na yo. Okoka ko soutenir mosala oyo. Nzambe apambola Congo. Nzambe apambola yo ndeko na ngai. Nzambe apambola ba patriote nyonso esika bozali. Ingeta.